Mwana papa Simokimbangu ennemi na yo nani? Héritage nini ngai na yo mwana papa Simokimbangu? Na yo toujours na batata tozali kotikila na bana na biso. Héritage nini tokotikila bana na biso? Makambo susu na kisasa koma susu likambaso nite. Bakutuna yo tala na maison nini? Tango ke ko komsala. Otala nde bazali mayele me bazali kutuna ye. Bisika ebele ngai na yo bakosepela kana biso te. Pona nini bayebi ete ngai na yo tolo ko combattre no kona. Yo moko oyeba tina te. Na ningi moko kati na biso to ke na likamana na mitema na biso. Nani azali ennemi na yo? Ndeko na yo ndenge tovanya na kati na ndaba Nzambe. Ubie bato bazali kutuna ngai na yo. Ok, vous le comme ça là. Ah, je suis à la maison. Ma femme est venue l'autre fois pour moi dans la mouille. Il y a un gars au moins la papa c'est moi photo combat. Il y a un photo combat. Donc on a la radio. Moi la papa c'est moi. Là il y a un gars. Il y a un solo biete de voir solo. Il y a un gars. Tout le gars solo biete de voir solo. On a tout convaincu partout. Et que pas la peine d'exaler la biso. Pendant qu'on convainc que Batou et que Bandala exaler la biso. Ngaïna yo, nous allons devoir nous mener. Moi, la papa, c'est mon nani maison de nani yango azali ennemi na yo. Yango na bato wana baza komona directement au comité ennemi. Kolo yo salobi ya, ça sert à rien moyela oyela ngamba libota na yo. Soki na yo bani tena ndeko na yo. Mwana papa Simokimbangu ndenge na koloba na bakomo na sumi papa pesa tu bakomo moko eza ndenge mosusu bozaka na papa komitumbi awa boyebeli wana ngoloba epai koyusi n'est-ce pas mais pas tozali kokendena na ye ngai komona kaka basolela toza biso tu bakolami te n'est-ce pas kozala ninga na nsima komo na ye kosimbana eri koloba nini omoni baponi biso tosimbana. Le fondateur de la Makamsu m'a dit, voilà, passe mon manque, tout la mouka. Nous avons été sur les preuves. Il y a beaucoup de sur les kabou. En même temps, ça tape. Alors, ah, donc, ici, histoire, vous soyez bien voté. Bon, on peut bien voter. Et ça, vous êtes. Et au cas où ça dit, c'est que la yola tata la yo. Mais il va vous soyez pas yoki. Il n'est pas yoki. Ce qu'on pense à les aliments, à distraire la yo. Il y a ça à bénéficier de l'eau. Et c'est le qu'on et c'est le qu'on tata bon studio. Et c'est le qu'on tata bon studio. Tata nous confesse sa responsabilité à mon nez à Tinganao à l'épreuve. Mais l'épreuve ta tête c'est biso. Et ça lui prend la distraire Satan. Satan pour tout travail à côté là. Bah comme quand même ici quand vous. Mais pas la tokoma. Ngana fait photo ça les fort. Et ça vous aider. Ngana photo ça les fort pour la ligne. Donc comme ici quand vous. Nous vous invitons tous à vous abonner sur notre chaîne. C'est une chaîne qui fournit des informations à temps réel. C'est une chaîne qui donne des informations vraies et une chaîne édifiante.